Azotala, bayebisi ngai, est-ce awa na Nulis, population oyo eza awa, nayebi ke bouti bisika ebele, misusu boye mosala, misusu boye cop. Bayebisi ngai, na bandako na bino, bisika bouti, boliaka trois fois par jour. Ya solo? Boyoka sikoyo, boyoka sikoyo, boyoka. Awa bana Tshangu, bana Mont Amba, bana Funa, mpe lisusu bana ya Lukunga. Lukunga eza monene, boyebi yango bien. Kaluka eza na Lukunga, no? Maloka eza na Lukunga, no? Donc bayebisi ngaki, honorable Kabila atikelaka biso délestage ya courant. Tomesana na biso, soki courant eke nango, toyebi ke lelo bavoisin bakozwa, biso tokozwa lobi. Okoki okoma nango normal, pourtant eza anormal. Bango baza kokonza na bafleuve, baza na barivière, oui. Bana mboka, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ne soyez pas distrait. Soki moto aleki, soki moto aleki na baintimidation, bozelaka mpo bamona te, bozweli kaka place oyo. Donc lisi likolo ya lisi likolo ya nayebisaki bino ke boinforme bataliban tuke naza awa, bokocomprendre baagitation. Il faut commencer à envoyer déjà. Donc lisi likolo ya miso, omoni moto aye, abandi n'importe quoi, bosaisir ye. Biso moko tokosunga ye. Ok, mpona bino. Kabila atikaki biso na délestage ya courant oyo eza anormal, mais tokoma na biso komona yango normal. Et pourtant toza na babarrage oyo efournisaka électricité même na bapays étranger. Bapays ebele na Afrique awa bazwaka courant na biso, mais biso moko bacongolais, courant ezalaka te. Tshilombo ye comme aza plus médiocre que Kabila, parce que Kabila azalaki médiocre. Bolandaki son éminence fe Mosengo alobaka que les médiocres fassent quoi? Mais maintenant Tshilombo aza plus médiocre que Kabila. Soki Kabila azalaki bolole, Tshilombo aza nde kizeki. Donc c'est-à-dire qu'il est très médiocre à un niveau que vous ne pouvez pas imaginer. Ekomi sikoyo ke population bayebisi ngai, au-delà ya délestage, kolia ya délestage, ekoma au-delà ya courant ya délestage, kolia mpe ekomi ya délestage. Yango wana te ekomi, soki lelo baleki balie, bakulutu bakolia kaka lobi, baleki bakolia après 48 heures. Ezali baréalité oyo tozovivre lelo na mboka na biso. Eza bongo te? Mais naye mpenza koloba mingi wana te, ezali kaka na ngai nayeba soki population oyo boza awa boliaka trois fois par jour. Mais bilili oyo ezokende partout, bandeko na biso baza na diaspora bakotala bino, bakomona bino en temps réel. Leka tozosilisa awa, partout dans le monde entier bakotala bino, parce que bayebi ke non, je serai ici na Nuit. Donc yango wana balingaki ye moko le président élu Martin Fayulu, le commandant du peuple, aigle. Bobetele maboko makasi. Nasengi na biso nyonso totomba maboko, topesa le commandant élu, le président élu, le commandant du peuple mbote. Mbote, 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 si bozali, mbote, mbote, mbote. Yango wana, ok, maboko makasi mpona bino moko. Tokobanga to tokobangisa? Oza prêt? Kongo eza mboka nani? Ese Kongo eza ya Tshilombo na UDPS? Kongo eza boulangerie UDPS batikelaka epai Etienne, balambaka mapo, batekelaka biso? Kongo eza ya banani? Tokobanga to tokobangisa? Bafwa, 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 bafwa. Ingeta, maboko makasi. Nakoloba mingi te, parce que mwana mboka Raphaël ameki déjà kolimbolela bino, mais ngai nalingaka mingi. Ngai nazalaka mpe beaucoup plus pédagogique, mpo nalingaka bato bacomprendre. Moto laka azolonga awa, azonga na eloko mona motu na ye, parce que actualité politique évolue makasi. Esengeli na biso awa boyeba position ya Lamuka, ya le président élu Martin Fayulu, eza nini. Yango wana na ye awa lelo na ntongo ya lelo mpo na expliquer bino. Eloko esengeli toyeba eza boye: ndenge bouti kolobaka ke Kongo eza ya Tshilombo te, Kongo eza ya Kabuya te, Kongo eza ya Tshilumbayi te, Kongo eza ya Kazadi te, Kongo eza ya Kadima te, mais Kongo eza ya Bacongolais Toboyi tribalisme, toboyi mpe inégalité to mpe injustice. Ndenge nini plus de 100 millions de Congolais toza awa, tozosouffrir, mais juste 1% ya Bacongolais moko boye, bango nde motu bazobénéficie na richesse ya mboka na biso? Est ce que bondima yango? Est ce wana ezali égalité obe eza justice? Yango wana omoni tolobi boye: Tshisekedi a démontré déjà balimite na ye. Tshisekedi n'a pas une formule spéciale oyo akoki koyela biso na ngonga oyo mpona kosauver mboka na biso na danger. Akomi bloqué. Yango omonaki le président élu Martin Fayulu, comme aza aigle, alobi soki natiki bato oyo ti 2028, mboka esala nini? Ekokufa kutu te, mais ekodisparaître. Kongo ezala esuku oyo eza lelo te. Alobi soki natiki bato oyo ti na 2028, mboka na biso bakosala nini? Bakokabola yango, parce que le processus de la balkanisation ekomi de plus en plus réel. Tofungola misu, tozala distrait te. Ekamusaka biso, pendant que mboka na biso bazoluka bakabola yango, mais je vois des Congolais distraits, ils ne s'intéressent même pas de ce qui se passe. Moto aza kaka mpo na lipa, aza kaka mpo na komela masanga, mpo na kobina, mpo na baconcert inutile, mais azoyeba te ke mboka nde eza ko. Yango wana nakoyebisa bino boye: soki Kabila atikaka processus ya balkanisation ya mboka na biso na 50, Tshilombo akomisi yango na 90. Bofungola biso. Donc eteli kaka 10. Mboka oyo bozomona yango, mikolo eza koya, soki totelemi te, bakokabola yango. Mpe projet ya balkanisation oyo ezalaki monté depuis 1960 par le multinational, par les puissances mondiales, ekozala concrétisé. Nakopesa bino bafaits mpe bokoyeba makambo nazoloba, pourquoi nazoloba yango. Tomoni awa M23 abandi aventure na ye na Bunagana. Tshilombo awa alobi: "Ono voilà, c'est rien, on va étouffer cette rébellion à partir de Bunagana, bakokoma même ata na Goma te." Tshilombo parle trop, alobaka mingi, alobaka mingi. Mikolo après mikolo, toka boye, M23 balongo ya Bunagana, bakomi na Rutshuru, bazwi ka ya Rumangabo oyo ezalaki lokola base arrière ya FARDC na biso na partie nord, et balocalité ekomi kokwea les unes après les autres. Tshilombo alobi: "Non, Goma ne sera pas tombé." Alobi Goma ne sera pas tombé. Bomona boye, Goma eza wapi lelo? Goma est tombé, Bukavu est tombé, Minova est tombé. Pourquoi? Parce que Tshilombo, pendant 6 ans, il n'a pas pu faire la réforme profonde de l'armée. Soki lelo mboka eza kokende, c'est parce que la priorité pour Tshilombo, c'était ailleurs. Azalaki plus na distraction, plus na jouissance, plus na bavoyage. Eloko ezalaki important mpo asala mpo na mboka, asali yango, asali yango. Biso, na programme de gouvernance na biso, manifeste de Kisangani, omoni oyo eza programme de gouvernance na biso. Eza na bato, bandeko mosusu baza na yango te, bandeko mosusu baza na yango te. Yo oza na yango, mais bandeko mosusu baza na yango te. Yango na ye nango awa. Ok, soyez calme, bandeko baza na yango te, bokozwa yango. Totekaka yango 5 dollars, mais naotekela bino na 3000 francs. Mabe. Mabe nakotekela bino yango na 3000 francs, mais toteka yango na parti na 5 $. Donc mbongo bokopesa, c'est juste pour soutenir le parti, on n'a pas besoin de ça. Mais boyeba nanu eloko nini tokomaki awa. Oyo eza programme de gouvernance, lolenge nini biso tokokamba mboka oyo soki tozwi effectivité ya pouvoir. Na kati ya programme de gouvernance, la priorité pour nous, c'est l'intégrité territoriale et la pacification totale du pays. Mpo na biso tolobi boye: il n'y a pas de développement sans la paix, il n'y a pas de développement sans la sécurité. Na kati awa topesi bastratégie nini tokoki komettre en place pour que dans 5 ans tozala na armée moko républicaine. On ne peut pas réformer une armée dans moins de 5 ans selon biso. Tokokaka ndeko Katumbi alobaki ke non, ye so akomi président, akosala réforme armée, akosilisa guerre na 6 mois. En tout cas, ça n'engage que lui. Mais mpo na biso totali, tomoni ke mpo na kosala réforme ya armée, il y a deux choses: un, recrutement na formation. Une bonne formation, maximum nango esalaka 3 ans, formation spéciale esalaka 9 mois. Après kosala banini, baformation, et puis qui recruter au sein des forces de sécurité de défense. Aujourd'hui bozomona lelo batracasserie eza mingi, bapolicier bazotracasser bino parce que on recrute n'importe qui, on recrute n'importe qui et les gens qui sont recrutés ne sont pas bien formés. Aujourd'hui population aza kose sentir na sécurité, mieux vaut azala kutu na kuluna ti azala kutu na policier na butu, parce que na policier akomi kose sentir na insécurité. Tout simplement pourquoi? Parce que on n'a pas pu faire la réforme de l'armée. Bozolobaki wana na kati armée na biso il y a des infiltrés, mais soki tosalaki réforme profonde ya armée, tolingaki to extirper bainfiltré bazalaka na kati ya nini, ya armée na biso. Mais comme tosalaki réforme te, yango omoni ti lelo au sein de nos forces de sécurité et de défense, il y a toujours des infiltrés. Donc soki priorité Tshilombo ezalaka sécurité to mpe kimia na mboka na biso, lelo RDC ata 1 centimètre elingaki ekende. Mais comme il est incompétent, il est dépassé, tobengaka ye président par accident, à travers des élections aussi par accident. Akomi wana par accident, azalaki na vision moko te. Nakopesa bino secret moko. Boyebi, na 2018, avant bapublier barésultat ya baélection, Tshilombo na Kamere baya koluka président Martin Fayulu. Les témoins sont là, Bazaïba, mama Bazaïba na le feu Pierre Lumbi. Ils avaient déjà des informations que c'est Martin Fayulu qui est élu président de la République. Tshilombo na Kamere baya koluka Martin Fayulu, batémoin bazali wana, mama Bazaïba et le feu Pierre Lumbi akufa, me bazali bayebisi président ke non, ndenge eza wana, yo nde moto oleki na bokonzi, toye tosigner baaccord ya gouvernance, biso CACH tozwa primature, comme ça bino bozwa nini. Président biso bakabi te, ngai na kosigner baaccord na bino te, parce que toza na coalition moko na bino. Félix lui-même savait ça. Après quelque temps, Félix alobi tokoya. Nzoka nde Kabila a utilisaki le même Kamere pour lui dire que non, soki nalekisi nani, Shadary, makili ekotanga na Congo, naluka motu moko comme babengaki opposant, nalekisa ye mpona kodiminuer nini oyo, mpona kodiminuer tension. Bakosa bino te, Kabila aluka Martin Fayulu te. Akosa bato keo te, akenda koluka Martin Fayulu to négocier, aboya. Yango wana namonaki Félix aza flexible, nakendaki nasolola na ye mpo tosala baarrangement. Non, le président Martin Fayulu, bato ayamba eza Kamere na Tshilombo. Après les élections oyo bayaki mpona tosigner baaccord ya coalition, topesa bango baposte, mais le président avait refusé. Après tomona boye, Tshilombo akei kokutana na Kabila, basigner baaccord. Ntango basignaki baaccord wana, yo nanga tozalaki. Ntango Tshilombo na Kabila na Nanga basignaka baaccord, tozalaka? Baaccord yango yo oyebi yango? Yango wana esika ekomisi mboka lelo. Nakomi sikoyo kopanza teke, nasakola, napanza maboko makasi mpona bino moko. Toye koévolue, babengi Martin Fayulu aza dépassé, moto ezosala lisusu bien te. Déjà baélection eleka, ye kaka vérité des urnes, vérité des urnes. Lelo mokili mobimba bayebi ete l'unique et le président élu depuis 2018 ti lelo na mokolo ya lelo ezali Martin Fayulu. Maboko makasi. Vérité eyaka na escalier. Le temps est le meilleur allié de la vérité. Aujourd'hui, la vérité a fini par triompher. Quand on disait que non, Tshisekedi aza elilingi ya pamba, Tshisekedi c'est un patin, Tshisekedi il est illégitime. Bandeko na biso oyo bazalaki na ivresse ya miliki, ils n'ont jamais cru ça. Mais lelo bandimi yango, balobi que non, voilà, Martin Fayulu, ce qu'il disait était vrai. Sikoyo lelo mboka ekomi esika ezali. Président Martin Fayulu atali abi te, ndenge naotaki kolobaki, soki totiki mboka ekende boye ti 2028, bakobalkanize yango. Eloko nini esengeli na biso to tosala? Martin Fayulu aye koconvoke conseil extraordinaire ya ECiDé na mars 2024. Apesi te, malobi: "Sauvons la RDC du danger de la balkanisation." Apesi 10 résolution et la sixième résolution alobi boye: esengeli na biso mpona kolutter contre la balkanisation, bakongole nyonso basala nini? Basangana. Ntango tobandaki kolancer message wana, bandeko ya Union sacrée babandaki kolobaka crise eza na mboka te. Félix akenda ti na Hongrie epa Victor Orban, alobi te na RDC crise eza te. Or na ngonga wana déjà, alors que na ngonga wana déjà M23 abandaki déjà kooccuper une bonne partie ya nini, ya mboka na biso. Tshisekedi aye kondima ke crise ezali ntango amoni Goma ekweyi, aleki na etando weke, très affaibli, alobi ono ndenge eza wana na janvier, ndenge eza wana, na mikolo eza koya, tokomettre en place une stratégie. D'ailleurs, je vous informe qu'il y a une action coordonnée qui est en train d'être menée pour récupérer Goma. Aujourd'hui, jour pour jour, combien de mois? Combien de mois? Goma eza wapi? Bukavu eza wapi? Alobaki lisusu ke ngai Tshisekedi, tant que je serai soi-disant chef de l'État, je ne peux jamais négocier avec les patins. Je vais discuter avec leur maître qui est qui? Kagame. Boyoka sikoyo, nakomi kofungola bino sikoyo dossier. Eta biloko. Bolingi naloba? Loba! Nasakola. Sakola! Tika ye mutakala vraiment. Tshisekedi, comme arespectaka maloba na ye moko te, amoniki akomi bloqué. Oyo balobaka ke moto aza koluka le pouvoir pour le pouvoir. Mpo na Tshilombo, bozwa na bino Est, bozwa na bino bafini, tout ça, mais botikele ata Kinshasa, azala kaka nani? Président. Est ce que bokolinga yango? Est ce que bokolinga yango? Tshilombo akomi bisinya bikenda. Tshilombo amoni que comme il n'a pas pu faire la réforme de l'armée, il est difficile pour lui aujourd'hui de récupérer par la force les zones occupées par les Rwandais et en position de faiblesse pour ses intérêts personnels, pour son pouvoir, akei kosala makambo lolenge na ye. Tolobaki boye: est ce que cohésion nationale ezoconcerner na deux personnes? Cohésion nationale ezoconcerner bacongolais nyonso. Les causes de cette crise sont profondes et lointaines. Crise oyo tozomona lelo ezali crise politico-sécuritaire. Ebandi kaka na 2023 te, ebandi mpe na 2018 te. Ebandi uta kala. Boyebi ntango tosinyaka accord global et inclusif, tosalaka, tosinyaka pacte républicain oyo ezalaki fondé sur une nouvelle constitution. Tolobaka boye na 2002: soki olingi ozwa bokonzi, esengeli ozwa yango par la voie des élections. Yango omonaki tometaki en place une nouvelle constitution de la troisième République. Mais pacte républicain wana, comme l'homme politique congolais est moins sérieux, comme l'homme politique congolais est médiocre, baviola pacte wana. À partir de l'élection 2006, moto oyo peuple avotaki eza moto alekaki te. 2011, même chose, moto peuple avotaki ezali moto alekaki te. Mpe na 2018, ntango boye kovote massivement le président élu Martin Fayulu, baye kosala nini? Baye kosala hold up électoral, eye kosala crise politique. Bandeko, bozala biso te, bolandawa, eye kosala crise politique. Crise politique wana, yango nde lelo eye koengendre crise sécuritaire. Ntango tolansaki, bandeko, bolandanga très bien, parce que makambo nazoyebisa bino oyo, bokokende na bamisala na bandako, l'actualité a déjà évolué. Esengeli na bino boyeba nini oyo esengeli na bino botia na motu. Ntango tolance appel à cohésion nationale, banganga Nzambe batali babi te, initiative ya Martin Fayulu oyo ezaki kitoko, aza mpenza un véritable patriote. Baye baluki Martin Fayulu anamo. Martin Fayulu expliqué bango bi: voilà la cohésion nationale, voilà ce que nous voulons dans la cohésion nationale. Na cohésion nationale oyo tozoluka, Martin Fayulu azoluka te o partage du gâteau, bakosa bino. Na cohésion nationale oyo toza koluka, tozoluka eloko moko: mboka na biso ezala bomoko, to restaurer intégrité territoriale, to retrouver intégrité territoriale na biso. Yango monaki toénumérer 5 points. Non, laissez tomber, naoloba kaka boye, laissez tomber, il y a pas de problème. Yango monaki toénuméraki 5 points. Tolobi ntango tokofanda na cohésion nationale, parce que esengelaki, il faut balimbolelaka bino, cohésion nationale, c'est un terme creux, il faut boyeba le contenu, c'est quoi. Tolobi ntango tokofanda, 5 points oyo tokoloba to mpe oyo tokosolola: 1, eza d'abord comment restaurer l'intégrité territoriale ya mboka na biso, parce que na ngonga oyo mboka na biso ezali occupé par les Rwandais. Barwandais baza na objectif kaka moko. Objectif na bango eza kutu te ke babengana Félix te. Objectif des Rwandais, c'est quoi? C'est de concrétiser le plan de la balkanisation. Rwanda, Uganda, balingi Uganda azwa Ituri, Rwanda azwa Nord Kivu na Sud Kivu, ekoma annexe na bamboka na bango. Bokosepela nango? Bokondima yango? Yango tolobi te, ntango tokofanda na kati ya cohésion nationale, ngai naza na makanisi ya malamu, nayebi lolenge nini oyo nakomeka mpe kosunga bato oyo bakozala na gestion, parce que na kati ya cohésion nationale tozokende te mpona tobenga na Félix. Non, il est en train de faire son deuxième mandat frauduleux. Nous, en tant que des démocrates, des pacifistes, tomenaka lutte moko non armé, parce que tolingaka mboka na biso. Martin Fayulu, comme alingaka mboka, alobi: quelque soit mabe oyo kosala ngai, quelque soit mabe oyo kosalaka bacongolais, nga Fayulu, mpo nalakisa bino ke naza patriote, nakondima kofanda autour d'une table avec toutes les parties prenantes, tous les Congolais, parce que si indépendant de Martin Fayulu akokaki jamais kondima kofanda esika moko na bamiyibi. Kofanda esika moko na bato baza na makila na maboko na bango, kofanda esika moko na bamédiocre. Mais soki ye Martin Fayulu andimi yango malgré oyo nyonso tu basala ye, eza parce que alingi mboka. Alobi ezala nanga alobi ezala nanga aza nani? Congolais. Bandeko UDPS balobi o te, Fayulu, yo tozomona clair te. Ndenge nini bacongolais le tokofanda tosolola, ndanga azala? Oh, abime ndanga aza congolais ou pas? Oh, aza congolais, mais asili minduki, il est en train de tuer nos frères à l'est. Biso jamais tokoki konégocier na nanga. Ah, banganga Nzambe babandi mission consultation, bakie ti na Goma, babandi kosatake na banganga Nzambe. Oh, bango nde baza wana bazojoue double g, baza na Kabila, baza na nanga. Makambo na bango wana, processus de Kinshasa ya dialogue na bango wana, tokolanda yango te. Babandi kosatake na Martin Fayulu, babandi kosatake na banganga Nzambe. Martin Fayulu abi te, soki bolingi boyeba l'importance to mpe le contenu ya cohésion nationale, boya tokutana to tosolola. Deuxième point, alobi na kati ya cohésion nationale, nous allons parler de la gouvernance intègre, comment lutter contre la gabegie financière, kotala ndenge nini tokoréduire train de vie des institutions, parce que lelo toza na bainstitution oyo importance na yango eza te. Ozwi eloko lokola CNSA oyo eza dirigé par Olenga Nkoi, bamillion ebimaka chaque fin du mois, esalaka nini? Lelo est-ce bomoni na Ukraine, pendant ke baza na guerre, parlement na bango ezosala? Parlement na Ukraine esalaka te, parce que na badéputé, na basénateur, il y a même des députés, des sénateurs oyo basangola na armée comme des volontaires mpona kodefendre mboka na bango. Mais boni boni biso awa, boni boni biso awa? Tika.